basali baye bate ya sango sango ndamu bate ya sango sango malamu yango neliloba na Nzambe liloba na Nzambe yango neliloba na Nzambe esilobiko yango neliloba na Nzambe liloba na nguya yango neliloba na Nzambe zali na Biblia yango neliloba na Nzambe Toma Daiden sakola liloba na Nzambe basali na Nzambe nyonso na ngoma na Siona Evangeliste Bola Aerozan Evangeliste Bola te liloba na Nzambe Evangeliste Kangolo te liloba na Nzambe
Les armées qui nous soient bénis. Yo belen zaminangu ya tatam mujer suari kolonase komone kunsa makombo na yo sanjlama. Kombo na Yesu polo kumu na tata yawe. Kubele na milioni yenu makanisa bana banzambu bachambi lembo de prete comme de loin. Bele manukiawa. Jei hapa. Bele manukiawa. Kombo na Yesu polo kumu na tata yawe. Kupame lango na mlokisa tarabimisu ya mapeshi makati na mkolo mwelo. Bima. Pangama. Paradise moyini Satan. Boake manache hene libera. Kimya na mkolo Yesu ya kanisa. Alléluia. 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 Alpha, Omega, omnipotent, omniscient, omniprésent. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu d'Israël, Dieu de Manda et de la RD Congo. Yahweh Nzambe Tata, Moussa Soltea, comme les Kunsama, comme les Sandlama. Katina Sabato, Yaïsato, Nasanza Juin. Tumena kadne skana mukolo mwalelo wisolo la kana na mabota manso principalement li bota na yo be bachani le mona katina muki ete li pamli bila baibanso balanda kapsta ona tango boite bazwa bile na bomo iboseko pona lukumula Nzambe na nkomona Yesu nkolo mukonzi mabikisi wa biso amen amen alingami katina masia Yesu shalom mboka zabino na komo na nkolo Yesu mobikisi ete solo lelo tokomi na kati na 3e sabbat ya sanza ya motoba oyo tozali kolengele d'ici le 30 juin milulu minene mia lipanda ya mboka na biso na kati na mokolo mwalelo na 816e clé tokoti na mposo lisusu monene oyo solo comme était solo semaine de la bonté et générosité donc ezali mposo ya kotalisa boboto mpe malamu kotalisa boboto mpe bolamu epai na baninga semaine de la bonté et générosité mposa kotalisa boboto mpe malamu epai na baninga lelo balandi tozali na kati na mokanda mwa 1 Corinthiens chapitre 13 à ne pas confondre na Romains 13 où ezalaki soumission aux autorités de l'État ou aux autorités supérieures awa na 1 Corinthiens chapitre 13 verset 1er à 8,13 Ntina na yango la charité titre mokolo malelo bolingo toni kolobela bolingo donc toko tala bolingo yango leni kanto kabula yango pambate tozana bolingo ya Nzambe envers bato tozana bolingo ya bato envers bato donc tokolobela yango quand je parlerai les langues des hommes et des anges si je n'ai pas la charité, je suis un rein qui résonne ou une cymbale qui retentit. Et quand j'aurai le don de prophétie, la science de tous les mystères et toute la connaissance, quand j'aurai même toute la foi jusqu'à transporter des montagnes, si je n'ai pas la charité, je ne suis rien. Et quand je distribuerai tous mes biens pour la nourriture des pauvres, quand je livrerai même mon corps pour être brûlé, si je n'ai pas la charité, cela ne me sert de rien. La charité est patiente, elle est pleine de bonté. La charité n'est point envieuse, la charité ne se vante point, elle ne s'enfle point d'orgueil, elle ne fait rien de malhonnêteté,
ou des malhonnêtes, elle ne cherche point son intérêt, elle ne s'irrite point, elle ne soupçonne point le mal, elle ne se réjouit point de l'injustice, elle ne se réjouit point de l'injustice, mais elle se réjouit de la vérité. Elle excuse tout, elle croit tout, elle espère tout, elle supporte tout. La charité ne périt jamais. Les prophéties prendront fin, les langues cesseront, la connaissance disparaîtra. Maintenant donc les trois choses demeurent: la foi, l'espérance, la charité. Mais la plus grande de ces choses, c'est la charité. La plus grande de ces choses, donc de la foi, de l'espérance, c'est la charité. Yobele tata muzarso ekanse komunikum sama komunisanfa. Zambe na bomo etika te solon tomanayo a alotela mukolo malelo pona ko dispenser message munene na katali bota nayo pena ba mukirimas. Matiama na boboto pena bwanya na konezo mkolo wa biso. Amen. Voilà balingami na kati na mpokwa ya lelo tokomi na kati na likambo munene oyo ndeko na biso Paul azali kolobela na kati na langage moko très sophistiqué, peu compliqué pour na baike pamba ta lobi ete atana koloba na nkota ya banzelu to ya bato soko nazangi bolingo nazali pobele ngonga oyo ekobeta kato elonja ekolelaka soki na koloba nkota ya bato to ya banjelu na lola na kati na lingomba soko nazangi bolingo na ekola ngonga oyo ezali kobeta to elonja ekolelaka nganga. C'est-à-dire que ça la sema kelele prete batu bayoka nde yango azali kuspilina kata mukolo malelo ete solo atana kozoma kabo nyonso ya molimo na kati na ngai na kozwa boyebi nyonso na kozwa nguya nyonso ya kopikola ngomba ekende kobwaka kuna banzete na kozwa bokasi nyonso ya kosekwisa bawa na batu nyonso kosala misala ya nguya soki nazangi bolingo nazali mpamba pe soki nakabola biloko na ngai nakopesa na babola nakopesa na bayebazangi nakabela bavoisin na ngai to boye na boye soki nazala bolingo te ezali se mosala ya mpamba elingi koloba nini baninga likambo ezali monene avant to analyser yango. Comment est-ce que moto soka na bolingo te akokaba biloko na ye soko ozangi bolingo kati na motema na yo ndenge nini okoki kokende kokaba kokufela pona moninga mosusu bon na bongo menton Paul bi soki na kosala yango makati na motema ngai nazangi bolingo ezali mokomosala ya pamba ezali loko ya pamba lelo po ete tokoma na kati na analyse ya makambo oyo il faut totala na milie nini ntoma Paul atiaki likambo oyo ya bengami charité to bolingo na lingala pe ezalaki na esika nini na banani na circonstance nini atelaki yango lokola kati na mokolo malelo pamba te charité eyebani bien que ezali amour de Dieu ou amour du prochain soki takolanga malamu charité ezali malamu oyo okozeli kosala envers mutu mususu ebengami charité to bolingo mais atiaki itia oyo ya bolingo na lingala penza ndenge tolobeli awa te atiaki na français te atiaki matema emazaki na bankota ya greco-latine na nkota ya greco-latine il faut kokabola bolingo wana mpona comprendre le message. Ce que comprendre yango yebi ne okabola te ezali difficile ya comprendre le message de Thomas Paul ate pa na bakolinto pamba te na minokomi ya greco-latine bolingo bakaboli yango na mo bolingo ikabwani biteni misato tozali vraiment na amour
ya liboso amour wana eke na sens ya agape. Agape ezali vraie union fraternelle dans le Seigneur. Oh, union vraiment ya bana banzambe wana eke na sens wana. Ye na sens ya mibale babengi yango eros. Eros soit en portugais ou eru libunga. Eros ezali bolingo boye ezali entre mwasi na mobali. Eros entre mwasi na mobali ebengami eros. Na kati na point ya misatu na greko latine ebengami philia. Philia ezali l'intimité, intimité bolingo oyo ya masanga ya ba groupe ndenge tokomona eba na biso ya muziki bongo na bongo bato bapesa na kalikelemba wana bolingo wana ezali philia. Voilà, maintenant pour na comprendre l'idée en Thomas Paul pour comprendre peut-être les lona kati na biso etali bolingo biso kende lona bolingo bwanzambe pamba ten Thomas Paul akendeki na litea oyo na bolingo bwanzambe. Donc abimi na eros, abimi na philia. Nde boko comprendre eros ezali nini, philia ezali nini, agape ezali nini. C'est là où nous sommes aujourd'hui. Toko confondre ete solo kopesa nyonso ezaka pobele kopesa te ya kobenga magape kolinga nyonso ezali kolinga ya ndenge nzambe alingi te. Toana kolinga malamu na kolinga ya mabe. Kolinga malamu yango ezali dans le sens ya agape ya solo opesi na motema na bonzambe. Kolinga ya mabe yango wana nde ye kokwea na eros ye kokwea na philia. Na kati na mukolo moye ezali kambo monene baninga. C'est pourquoi Thomas Paul alobi na kati na mukanda oyo polele ete soki ngai na kopesa mana likabo monene ya kosakola ya koyeba kotongola makambo ya ba mystère ndenge na ndenge ya boyebi penza soki na kozangi bolingo na zele loko ya mpamba. Lelo pomwene ete na kati na msala mwanzambe mingi tomikomisi na misala mianguya ya mabete ifoto sala misala mianguya esene mulio musanto travailler na kati na biso pona kotalisa na mokili différence ya musala mwanzambe yeloba na nzambe na maloba na musuni. Niwe na kati ya misala mianguya satana pe aye kokota na kokotisa oyo ya ye akotisa ye miracle akotisa ye bikamwa akokosekisa bawei na ndenge na ye bongo na bongo. Me ndenge nini okoya kodifferencier ke eloko wana ezali ya nzambe to eza ya nzambe te. Okomone lango na comportement na mutu asalaka yango. Asalaka yango na sentiment nini, alaka na attitude nini. Soko abei kakei abondeli pona mobeli mobeli wana biki to asekwi. Asekaka ye mbongo to asenga mbongo te. Amikumisaka te ke grâce à moi ngai lelo musali na nzambe soki na bondeli pona mobeli mobeli abiki to mowe nzamba pesinga ngolu na Yesu masete mbeyo mowe wana aku asekwa azana nyongo na ngai te azana ngambo na ngai te na koko tuta tolo teli boso ba grâce à moi ne na bikisa e bomoni mwaso abana ko bota te grâce à moi grâce à moi grâce à moi ça ne vient pas de Dieu. Wana ekei vraiment na kati na bolingo musuni ya nzoto ya diable parce que diable alaka na bolingo te diable akanane na komikumisa grâce à moi. Donc lelo yo okiango soki oseli misalami yangu ya mais oseli yango dans le sens ba futaka yo ba komisaka yo et avec grâce à ye esili et pas na nzambo zwe le côté ozali vraiment rayé pambate osali yango pona lukumu na yo mais so esalamaki na Kongo na nkolo Yesu pona lukumu na nzambe okopusha kobenda milimo mya nzambe wana miyeba nzambe wana na bosolo mipese lukumu na makambo manso. Ntoma Paul a continué na kata mukanda oyo alobi et quand je distribuerai tous mes biens pour la nourriture des pauvres, quand je livrerai même mon corps pour être brûlé, si je n'ai pas la charité, cela ne me sert de rien. Au moins, nous avons un vrai bolingo.
alobi soki na kokaba biloko na ngai nyonso na bato na bazangi kino nzoto na ngai te ekende na moto batumba yango pona mutu songolo soko nazangi bolingo yali musala ya pamba nazali kosala ndenge tozali komona lelo na kati ya mokili na se tozali komona na baoneshi tozali komona na bagrande puissance bakotinda aide pamba te charité ezali bienfait oyo ezali dirigé vers un indigent, un nécessiteux dont moto asengi na misika soki na kokaba na kokabela mobola to na kabela boye na kabi po nazo lukumu bato bangai ezali musala ya pamba okozwa litomba te ndakiselo ya ba grande puissance lelo bazali kosunga le pays appelé arbitrairement pauvre surtout l'Afrique bakotinda biloko mingi mais il faut la téléviser il faut la publier bafuti bi batindi boy bati autant de millions non soko kolanda bolingo oyo wana ezali yanze oyo nzamba abengi agape te po agape zakana intérêt te je ne donne pas pour avoir l'intérêt par après je ne donne pas pour espérer mon honneur te nazali ko espérer honneur na ngai te bonté na ngai o nasaleli moninga nazali kozela litomba epai na nzambe na bomoi biloko wana lelo ba grande puissance ko benga ba pays africains les pays les plus pauvres et pourtant tozali ba mboka bozui bonene kasi bazali koyana ba aide oyo ezali leboka mobali pesi boy ebengi na ya mwasi na sima ba intérêt mingi fwezala wana ezali aide te oyo pesi boy yezu nkolo alobi na biso ya mokanda moye manzambe ete soki loboko ya mobali kopesa ya mwasi eyebate soki loboko ya mwasi lokopesa ya mobali eyebate c'est ça dans la vraie charité oyo ezali agape solo bolingo bwa nzambe ozaka na commentaire te oyo pesi na kombo na nkolo yezu kokozala na lukumu ya mokili te na commentaire te lelo ba ONG akene mwa liboke ezala ya ba association ya mangomba abongisi liboke na biloko il faut que la télévision to memaki biloko tan mai fufu mafuta masango to memaki mbongo boye to ke kofunga mutu boye oyo wana osaleli mokili mobetelo maboko soko zekelo ya biloko ya bolingo wako pesa na kobatama sanke obeta ngonga sanke oyebisa batu na sali botika nzamba ayeba ce que tu as fait na yo mo Kristo lelo soko zo kamera eloko pa moninga na mondimi ndeko kati na nkolo Yesu kobeta ngonga te kosa publicité na bato te ya secret na yo entre yo na nkolo na yo na nzambe ozali kozala poete apambola yo nde yango kobenga mabolingo bwa nzambe bokesani na filia eza intimité za sangani na kati na ba muziki to ba nini bosalisana kana makelemba oyo apesi yo kasi apesa fo abenda pena tourna ye bongo na bongo okabeli moto ke ko sambwisa ye na maloba ndenge na ndenge ya bolingo ba solo te soko lelo ONG ba kopesa ezali ba organisation non gouvernementale bazali kosunga mais bazali kosala propagande pe na bango pour être un jour bazwa litomba quelque part or yankolo na bomo soko pesameli esengeli ko na litomba na mukili na sezana secret na yango epai na nzambe na bomo quand vous donnez pour gagner pour espérer dans le futur avoir quelque chose na moto yo sungaki c'est quoi Bible c'est le biete kopesa kana baiba pesa kayoka kate to kwa teka babola te na kabela mobola to plutôt mozui po muzokanisa ngai te pesa nzambe na bomoy akokanisa yo lelo mingi bazokaba na lifunge wana mingi bazokoba ndolelendo mingi bazokaba pok na kodominer bato na pesa bato bazaka na sena yo baza komanje ngai nazala bisto za bazui yo wana kunaza mobola bo akufukamela ngai tango nyonso po baibete ba pauvre ba mesanse koleda kufukama tosenga ka bona ya malamu te oyeba ndenge ni ntoma Paulo atakilite ali okomana lelo
balobi ete ate nakopesa nzoto na ngai na kotumbama mpo na bolingo ya mutu songolo nakufela ye mosala ya pamba. Nkolo Yesu mwana na Nzambe na bomoi ntango andimaki kosikola mokili oyo tozali kosalela Nkolo Yesu na ekulusu atandaki maboko mabale c'est-à-dire mpo na koyamba bato banso sans distinction asengaki intérêt na bato wana bazongisela ye te mpo ayebaki Nzambe nde akofuta ye. Meme kino ntango angangi balobi abengi bato aza kobenga arme eya kosunga ye. Ntango ntoma Petelo amoni likama lizali koyela Nkolo Yesu abimisi mopanga akati Markus litoyi. Nkolo na bomo atali Petelo alobi zongisa mopanga na yo na esika na yango. Ake azwi litoyi ya munguna wa bande kuluwa koboma ye aye na yango azongisi litoyi wana na makila nyonso majongi. Ayebisi Petelo yeba ete oya komoma na mopanga kufa na mopanga, qui tue par l'épée mourira par l'épée, qui tue par le poison mourira par le poison. Donc nyonso kosala muninga na ndenge na mabe ekozongela lolenge wana. Obomi muninga na kindoki ekozongela lolenge wana. Lelo oyo ezali kopesa ya mabe ezali opesi mutu eloko alie mwana alie pondu ebungani nyama na okomela kwa kusenga bato na butu mo opesaki ye osemona tebala acte ya charité to bolingo lakisaki ye nzoka ngona bato lelo tina mangomba ezali kosalema yana bandimi oyo bazana kati mosala butu na mosala kindoki bakonyokola baninga bongo na bongo okopesa mutu eloko oyo bitete ezali ya mutema mututa mito mopesaka bon po ezali pesa mbeba epai na ye ezali malamu te na kati na mukanda yango ete solo la charité elle kambo monene Thomas Polobi la charité elle ne se réjouit point de l'injustice mais elle se réjouit de la vérité. Elle excuse tout, elle croit tout, elle est bon. La charité ne périt jamais. Comment dire? Azali kolimbisa manso bokulingo bolingo bokolimbisa kamanso bolingo bokozongisa mabena mabete bolingo boko tato la mabe ya muninga na ndenge ya mabete bolingo azali na patience ini koloba nini so arabiye ta kozongisa mabena mabete yango mingi babenga ka certain parce que banza parfois kola ba joba wana alobaka ya mbwa olongwa mino nani nkoya silamino asa eloka kosala te mwana na Nzambe okikozala kozongisa mabe na mabete lokwa babeti yo pe obeta basu yo pe osuwa te ezali bongo te yango ete solo na kati na bolingo mikumisaka te akendeka na mabe na mabete azalaka ndenge na komikitisa azali pe na ndenge kani oyo azana bolingo bozala patience bongo na bongo. Et sur la charité ne périt jamais. Bolingo bokubunga te to bokolimwa te libela te. Prophétie ekosila. Nkota ya sika ekosila. Mayele makosuka nyonso. Kasi likambo oyo ekotikala. Makambo masatu Bible elobete makotikala mazali kondima elikia mpe bolingo. Mais bolingo nda aleki nyonso bolingo aleki kondima bolingo aleki elikia mpona nini parce que l'amour c'est Dieu. Celui qui aime est venu de Dieu. Celui qui aime c'est celui-là qui s'est rappelé enfant de Dieu. Aimer comment? Aimer dans l'agape, dans le vrai amour de Dieu, dans l'amour sans intérêt. Travaillez pour les autres. Vous faites pour les autres sans intérêt. Nde yango bolingo boyenkolo na bomoy ana bosenga. Na mukolo malelo Thomas Paul atemi ngonga molai na bandika na seba Kolinto kotalisa bango. Pamba telelo okomona moi mobali na mwasi baninga na ndenge meme ya mabe. Par exemple musique na biso na RDC mingi ngaya teme munene bolingo. Mekende otanga la bolingo wana ya ndenge nini ya lolenge kani
bolingo ya mabe, il y a mbosoto, il y a impureté, il y a impudicité, mabe, il y a abomination. Abimina nzembo acheli bato, mama chérie boye yo bendi ko bina. Okebi yebite soki chérie wana ko yembela ya mwasi no ya ndako ya zui, akubata makana pembeni, sika ota bisolo ya mama chérie yo kuna yo ko bendi ko bina ya ko sika ye. Okomi ngembo, oka kongole mo kwa yemba kawa, ngembo bozobela bayuma, ba mama botongola maputa. Bangembo babimi bayeko bina batomela bayuma nzoka nde mobali ya mukolo mwasi wa bana ko embela nzembo ngembo azana kajepa akumi ngembo za kobina nde moni banzembo wana bolingo ya mwasi na mobali ebengami na kati na message oyo eros ou erreur pambatana ba promesse nzike ya mabe miselanzika mabe ezali bolingo ya mwasi na mobali dans le vrai sens. Nakati na union conjugale légale, nakati na mariage oyo eza autorisé na nzambe na bomo mwasi na mobali bakoma basaka na nzoto moko wana ezali bongo limité na lolenge wana bolingo ya intimité ya baninga na ndenge ya mutualité ya ndenge na nini nde bisika trahison eleka kaka mutu wana okosala na ye yende mutu akoluka toujours kosala mabe parce que ayebi yo donc wana mais kati na bolingo bwa nzambe na sol union fraternelle oyo emelaki na kati ya bantoma trahison ezalaka te kopesa mpo bato bamona yo te babetela maboko te pesa po ete nzambe na bomoi apambola yo kabela moninga kabela mobola po ete nzambe na bomoi apambola yo koexpose ye te ayepe kozela ozeli kopesa ye azwaka mwa kopo moko asukali na etenya liputa ale azali kokende nango nsima na sikokanisa lisusu te ndenge mayemalekaka ntango boyaka epa na biso fotemo mwa maputa batriko banini lelo kuna ibonga bakanisaka lisusu bato wana sika batikali te bapauvre sika bazali wana kata mokolo mwa lelo je veux me résumer que Thomas Paul alobeli likambo oyo na milieu ya ba latino alobeli yango na ba Korinto bon ate yango na ndenge ya sens ya nzambe babengi yango agape to amour de Dieu le véritable amour oyo ezali kosenga ete azwa intérêt na yango na kati te me obika opesa nzambe lukumu nde abengi yango agape adistingue yango na eros adistingue yango na filia tolobi ete eros ezali bolingo ya mwasi na mobali dans le bon et surtout dans le mauvais sens. Dans le bon wana eza ya nzambe mais dans le mauvais sens wana ezali erreur wana ezali force wana ezali kokenda kati na libulu. Donc dans une force que vous entrez, vous êtes dans l'erreur. Alors nakati na intimité masanga mayema zeli komona na kati na mutualité na banani nyonso oyo wana ezali bolingo penza litomba pona bomo bwa sekote bolingo ya bomo bwa sekonde oto kolobela lelo bolingo ya muninga solo linga muninga na yo lokola milingi yo moko ndenge tolobela ki yango na kati na mukanda mwa Jacques chapitre 2 verset 8 était l'amour du prochain, c'est la loi royale biblique, la loi royale. Donc on a zali mobeko commandement munene penza oyo kopesa ke obenga mwana na nzambe kolinga muninga lokola omilingi kopesa muninga pona kosambwisa yete kopesa muninga pona kotonga yete pona kopesa muninga pona kosala ye obligé de propreté po etazangi zela nakende kokabela ye sima komona ndenge nako grâce à moi diaka te pesa nzambe wa pesa biloko mingi pesa lokumu kabela nzambe po ete na sima ozobomo ebaseko mekuluka litomba na mokili mwansete ndi amona tena kati mukolo malelo ete solo na sanza na juin tozali ko recevoir ba message milene mazana ntina paninga bampate na Yesu mimi nawaza kama wa ndugu wangu wenye wasemaji wa lugha tukufu ya Kiswahili
wako na lazima kutufuata sisi vile vile na wakati zingine, lakini wakati ni chache sana. Kona televisheni haina wakati mrefu kwa sisi. Dakika chache yenyewe tunapewa mbele ya Bwana, ndio tunazidi kuendelea Lingala, kwa sababu Lingala ni lugha yetu sisi wote Wakongomani wanasikia Lingala vizuri vizuri. Yango anakata mkolo lelo nde komitala ndengo kabela kabaninga musali na Nzambe tala misalamu yangu ya misalamu kanakati nayo batu babika na maboko nayo bakufi basekwa ezekapona lukumu na Nzambe tuzali grâce nayo base bazanga kobota babote maboko nayo bazali pona lukumu na Nzambe wa pesingo ya bato be grâce nayo grâce ngba pesa na nani nayo to lukumu ya matepai na Nzambe na bomoy wa pesingo ya pona kosale tangwana na kupuse un message moi comme ça peut nous prendre tout un mois et expliquer bolingo boyen Thomas Paul atei epana ba Kolinto bolingo bwa Nzambe bozengo kapitala yelongi ya mutu bolingo bwa Nzambe boy kokabola kopona bato bolingo bwa Nzambe bozali injustice nde yango Paulo atei nde yango lelo oyo Daiden azongile na ngomba nasiona koteya bolingo bwa Nzambe oyo bengami professiolo akape inyo oyo ezeli abana ba Nzambe ezangi litono boboto esengo na masia bolingo bwa nkolo Yesu oyo akufela kibiso na ngomba na Golgotha oyo ayaki na mokili na se Yesu aponi poso pembe te aponi jaune te aponi bazui te makufi pona batu baso alingi liboke moko esengo na oyo azali kondimela ye ozala mobola lolenge kani ozala mozu ya quel niveau ce kondimeli Jésus Christo de bengami moto na esengo. Voilà, il a rendu un travail merveilleux na ngoma na Golgotha bolingo na solo ya ngwana tolanda masia denga la exhibition ninga kolinga kimia boboto esengo na sabato na lelo ekamba bino bolandi biso na malako bolanda biso na kokoma parce que la parole s'envole mais les écrits restent. Bon, comment on a écrit na biso na guide sabbatique chaque dimanche vous trouverez nos guides sabbatiques na kati na ecclesia bukamata ba papier wana ndio kokende kutanga mingi wetu lobi awate ya na guide sabbatique kimia boboto esona nkolo Yesu ekamba bino baso bisika bojali bazali musika bazali pene bazali kolanda biso na mikili ya bapa na poto bipai biso Yesu nkolo aza kamulio musantu mukamba bino pona kokende na nzela bolingo na solo qui est dans le Seigneur. Je vous remercie, que l'Éternel vous bénisse.
kaka ya. Inshallah.